Il y a des musiciens, il y a des artistes. Il y a un, nabi un, qui me respecte, c'est Werrason. Un qui me considère, c'est Werrason. Ni n'était pas M. Amadou Diaby, ni n'était pas Wenge Musica, lelo netoyisanga mabe ya mwasi ya papa Lutumba. Bakayu emati etefi motema. Nayebaki déjà ke danger ekomaki wana. Il fallait soki baye to évacue mama mbango mbango. Ntango wana nazokoya, bino oyebaki te, nazoklaxonne, boyebi eloko nini ezosala na kati. Est-ce que invitation na yo to baye kosala nini, papa? Même na ndako, ntango osaka balive na mwasi na ye oyo afingaka ngai, azopa ya blague. Commission récupération tiaka comme aza mokolo Wera. Non, ça n'a rien à voir. Wera, c'est un artiste très comique, alinga kosekisa sika azali, faut bosekaka na bino. Et avec Chaka Congo, c'est presque des amis, bamesana kosala ndenge wana. E bato baotala yango mpe boye bazoseka. Bino nde bajournaliste bozwi yango, bokomisa yango baguerre inutile, bofinga, boprofite, bomanke Wera respect, ça ne sert à rien. Wera respectaka makasi, azalaka na souci nanga makasi. Même so asala projet na ngai, namona moso Wera apaka baconseil ebele. Loba na Wengele bazala fier epa bazali, bosala ntisani mpo na ngai, basala ntisani ke papa Chaka Kongo oyo osali na vie na biso, tala eloko toyeli yo, cadeau yango oyo, parce que ils seront décorés. C'est confirmé. C'est confirmé, ils seront décorés. Décoration lelo moto ya Wera, JB, Adolphe, Blaise Bula, Alain, ils peuvent espérer que bakodécorer bango, mais les autres, moni Marie Paul ana façon na ye ya kovivre. Nga moto nazalaka destiné kozwa Marie Paul akota PPRD. Bautilisaki ngai nazwa Marie Paul ayembela Kabila, mais Marie Paul a refusé. Chaka Congo na boyi mwana Marie Paul. Ba bato moko sont des leaders, soki oui, soki non. Na makambo ya Wenge oyo, il a refusé, aboyaki na ye. Marie Paul, dandanga bien émission, azoyebisa yo, sala effort okutana baninga na balingaka trop radical wana. Ntango mosusu yango ozebonga Marie Paul, ça aussi c'est un danger. Face un peu effort, lave nanu mémoire na ye, abosana wana nanu, akende départ ya sika, parce que moni lelo Wenge bake départ ya sika, Wenge bake départ ya sika, ils vont faire beaucoup des espoirs. Occasion kitoko, Toronto City epesi yo, mwana Congo, mpo okóma tata lopango. Oui, tata lopango to mpe mama lopango. Awa na Maluku, concession ya Mbinga, Toronto City amemeli yo ozwa na yo lopango avec 3500 $ américains ya pamba. Côté accessibilité, 6 mètres na motuka oza mobimba. Ebongo nzela yango bien urbanisé, avec espace vert ya kitoko, espace ya g ya yititi, bakisaka bamagasin mpe lisusu marché ya Mbinga ekotongama awa koleka ata marché central ya Kinshasa. Tala, paiement nango eza simple. Soki ofuti kaka 1500 $ américain na yo, oza mobimba. Mpe mpo na le reste, okopesa 400 $ pendant 5 mois. Mbala moko lopango ekomi ya yo. Oyo elonga to elonga te, mwana mama. Ozalaka na mikili ya Poto, otinda mbongo, oyo noko alia, oyo tata mwasi adetourna. Lelo fini makambo wana grâce ya Toronto City. Benga ye kaka na banimero oyo, okomi tata lopango, oassure avenir ya bana na yo. Widia. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass Marandura Frank Stemay. Chers amis fidèles internautes, bonjour et bienvenue sur Africa Info. Et grand merci également à tous les amis de Franck Stema. Et ça allait commencer avec l'émission Culture Info sur votre chaîne uniquement. Et aujourd'hui, nous allons bien sûr parler avec Monsieur Chaka Congo, artiste, et puis le président et fondateur de l'ASBL Artistes en Danger. On va parler bien sûr de la décoration des artistes et administrateur de Wenge Musica 4x4, événement yango eleki ya Stade des Martyrs, concert ya VIP na chapiteau ya Pullman et Betami. Alors, tout le monde va ministre va décorer te, ba administrateur va décorer te, et pourtant monsieur Chaka Congo ayaki awa na liste ya bato fallait baza décorer. Qu'est-ce qu'il y a eu après? Vidéo de ça la succès na toile, beaucoup mona yango, je pense ezali et actualité té, mais on va peut-être survoler dessus parce que pour comprendre que Chaka Congo reste un artiste incontournable, incontesté, parce que il y a toujours plein d'artistes. Nathan Wabisengo pe ya pasi. Il est avec nous ici. Monsieur Chaka Congo, bonjour. Bonjour Franck Stemay. Bienvenue. Namoni Fabrice Guitamvu. Guitamvu. Fabrice Guitamvu. Yaza na mito atala biso na Afrique du Sud. Oh non non non. Na wakasango na ye. Fabrice Guitamvu na wakasana pese mbote parce que moni ngani ngabata boye. Pesa pe ya na ye Clary Guitamvu na Canada. Clary Guitamvu. Vraiment bato ba ba artiste ba culturel. Voilà. Moi j'ai des soutiens vraiment que merci mingi. Émission de l'eau, les gens vont découvrir beaucoup de choses cachées. Vraiment que d'abord merci à Dieu na Nzambe parce que les gens ont vu l'événement à Wenge Libanda. Mais biso na kati ya kati ya makambo, il y avait guerre moko diabolique. Ils ont prendre. Bingo, diabolique. Guerre diabolique. Diabolique. Moi, je vois un peu carrément. Ça, Guerre c'est moko fort, hein, diabolique. monsieur Chaka. Oui, ouais, c'est quand j'ai ça aussi. J'ai ça yo. Pourquoi bana wana bazwaki likanisi baketala basala na Nzambe. Franck Stemay, esika na kondima na Kinshasa, nous manquons des hommes de Dieu. Au moment de Jésus, tu vois, Rassambo, bah, comment ayaka pour la bato ya mabe. Ayaki pour la bato malamu lokola bino te, ayaki mabe, ayaki na, pour la biso, bato mabe lokola biso. Les deux changea. Bato masumu. Eh, tondima liloba. Otopesi prophète Condé. Prophète Condé, Paulo Dominique. Zopan. Na pesi papi me bailanga na Kinshasa wa, hein. Et puis ça gueule, gueule moto. Na tinde mboto bazali kuna na États-Unis. Lelo, les gens vont comprendre que non, eloko ya Nzambe asimbaka yango te. D'abord, je remercie. Mokala ntango tozalaki na réunion na Misa Amadou, na ba veuve. Amadou Diaby, nazo signaler yo que nde tozo solo boza na Brésil. Asali mwa vite fait et puis akozonga. Oui, oui. Alors, nayebisi ye Misa Amadou, eza yo te. C'est Dieu qui vous a utilisé. Biso yebi lisolo ya Wenge. Il y avait eu des politiciens, il y avait eu des brassicoles. Oyo ba kanaki basa, mais Ba esimba millions. ba esimba te. Mais Dieu l'a utilisé que moni ngai so andimi moto. Je crois, il y a bon non, ce n'est pas l'argent. L'on ne s'achète pas. Donc bato ba longola image wana ki yuza kaka derrière mbongo, derrière Non, non, mbongo. c'est, non, c'est quoi Franck Stemay? Le gens vont comprendre. Jour où ça émission na Emenkanu. Tunaye Nazoluka ye. Luka, je luka ka ya tout la question que nani ozaka message ya Assane Danger ndenge ni pa Nzambe. Série wana tozalaki série ya Maisha Park. Wana zo finga, hein, bato Maisha Park wana ponga batindaka nga na le panzelo ko wana. Na tindaka yo. O bazaki di bandako. Non mais c'est le passé betela soma lisolo. Non. Les anecdotes Na, quand même, la o zali vérité. bazaki di banda c'est les ko ba ki bo ba ki na ba. Apparemment tous les artistes bazali na kati ya Maisha. Non non, il y a des autres, les autres qui n'étaient pas là. Ah ouais? Alors, bah, utilisaki ngai, moi, nazokende na ba pareil, ko filmer bango, ko enregistrer bango, ça va yeba. Alors, vous comprenez? Nazo banga parce que j'étais bien armé. Tant nazo tambola boyo, parce que nazanga moko nzongo na sima na ngai, soki na mbeli, mbeli, munduki, munduki. Na remesaka frère Emenkanu, ndenge abikisa ngai na monde wana, monde ya haine, monde ya Ya jalousie. Ye alobaka na yo nini, frère Menkano? Ke mission Nzambe ate na mokili yango te. Ye akodécouvrir kozosala makambo mabe. Mabe ah, Frank, lelo bon, tobisaka vérité. Si soki lelo oyebi ke il y avait des orchestres ezopanzana, il y avait de confusion partout, c'est moi qu'on utilisait. Oh là là. Même nini oyo makambo ya nani suspension ya Zeko na Kofi, c'est moi qui était la base. Basuspendre bango? Oui, baki mpe suspendu. À l'époque ezalaki nani président moto asuspendaka bango? C'est Mikiamwanga na Mateta. Mikiamwanga na Mateta. Imiko. Nga moto ake batabule ngo vie, ah, ebi te Kofi abeti mwana yo aza solo kabibe teni ya taye. Non, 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 non. Osali baartiste mabe ebele, ozo reconnaître. Ngambo nazalaki na base, soki bakotinda mission, c'est moi. Soki kopanza eloko, soki nini, songi songi, koluka badésordre, c'était moi. Mais naremesaka na frère Aimé Kanu. Dieu m'a récupéré. Yango monaka ke balinga nazonga na camp wana, mais nakozonga so na camp wana te. Chez Dieu, il y a l'amour, il y a la paix. Ah oui. Ozocomprendre? Amen, amen. Ozocomprendre? Ah oui. Alors maintenant ngai, là où le Dieu oyo basambela, Nzambe ya solo, nakendaka po bainvitanga mingi na baéglise, mais mingi naza très proche na prophète Konde. Prophète Dominique Konde. Oui. Ok, très bien. Mais sikoyo lelo, ntango olobi ke guerre diabolique ezalaki na kati ya projet wana ya Wenge, olingi oloba nini? C'était quoi? Alors les gens lelo bakodécouvrir bango ebele, parce que musique ndenge ezali, tondimaka moto na époque na ye. Wenge Muzika 4 fois 4 tout terrain, ndenge Kabosi alobaka, babima bango moko na mbonda, bango moko bapela, bango moko mbonda. Bango moko bapela songisongi, okota be kokabwana. Tala baguerre, moto ajibe alosanguza Wera te. Lelo Dieu a utilisé Mesa Madou Diaby, kaka bato oyo batinda bakabwana le, ah, babandi deja kosala campagne oyo esalami na makambo oyo ya Wenge oyo nini n'était pas babe yango nano ba, comment on va expliquer ça, 100 fois ya bamusicien ya Wenge to 100 fois ya Madou, eloko Wenge eza reporté. Non, parce qu'on a prévu déluge ke mitumba ekobima wana. Bato bakokufa. Bato bakokufa. Yango bi, ah, toluka ba homme de Dieu. Bana Wenge babenga ngai: Chaka Congo, kende luka biso mosala Nzambe, kende biso mosala Nzambe oyo. Mosusu bafandi, toboyi polémique, ma Nzambe asalanga polémique te. Mosusu afandisanga libanda, zela, zela. Te, te, wana polémique te, koya na polémique te. Kaka moto andima prophète Konde ya liloba, ayamba bango mokoyamba Dide Masela, tuna ye: prophète Konde asalaki prophétie nini mpa na yo? Mais bana ba mayele, bana wana ti après kowuta ba prophète Konde loni esalamaki fikare. Asala accident. Il y avait du sang na makambo ya Wenge, il y avait du sang. Yango ntango prophète Konde akomi na stade, Ayaki na stade, hein? Oui, il a anéanti tous ces mauvais esprits. Moto abungisa appareil te, moto abunda te, bato baswana te, bakota concert eleka ndenge ekanaki. Ndeko, nayebisa yo eloko moko esalamaki pour la première fois, namona bato na concert bazolia, bazomela. Oyo bazalaki na vie, bazolia masanga, biloko etikala. Mais ntango bamusicien, baadministrateur bazwa na stade, ntango bakomi stade, bamolela. Oyebi yango? Balelaki? Oyebi yango te, hein? Non. Ils ont pleuré. Ah bon? Jour ozwa Wera, JB, nani, Dide Masela, Wera, nani, Blaise Bula, Alema, tuna bango, ils ont pleuré parce que batrouve ça, balobi non, Nzambe akiti, parce que bamonango. Ozo comprendre? Tala mbula oyo bakabwana 25 ans, bamona so public wana lisusu. Baye korépondre présent. Ils ont pleuré. Bamosusu bilamba kutu babosana, bilamba kutu, bilamba elanda kolanda bango na bavalise. Pourquoi? Dieu a agi. Yango kona koyebisa na bato oyo balinga bapolémique, bamettre fin na polémique. Parce que c'est quoi? Moni biso baartiste congolais, c'était le moment ya réconciliation, c'était moment tomona Kofi na stade, c'était le moment tomona Fally, tomona baninga nyonso, tout se tenir de la autour ya Wenge. Mais lokola Congolais, devise ekoma kaka haine, haine, eloko ya moninga esimba te, ebeba kaka. Bokende stade te, mpe kobima. Il fallait kisa losakone ebi solango te, asala concert en direct, ayebisa bango: boya, il n'y a rien au stade. Il y a des gens baotema, bokende kuna te, bokende kuna te. Nzambe akumisama ndenge nalobaka na papa na biso apôtre Vaya Katise: nul n'est prophète sur lui. Mais Amadou Diaby, Nzambe apambola ye, parce que eloko susu oyo bato bacomprendre te, lelo kei na babar, banzembo ya Wenge ezongi. Le Congolais ne veut pas travailler, le Congolais ne veut, pardon, ne veut pas travailler, kaka na bacoin, kaka kotelama, kotongaka bakonzi, kotonga bamusicien. Mais non, progression, to progresser. Yango lelo nazonanga so message na bandeko biso bacombattant, barésistant, le revenu, tozala autour d'une table, tozongisa flambeau ya musique congolaise. Tokiti makasi, parce que lelo Wenge na lili bakende oyo, soki vraiment Nzambe apesi makoki na papa na biso ya Madi Diaby, babele so na basala minene wana ya Europe, ya États-Unis, ça va un peu remonter notre musique. Nous sommes forts dans la musique. Nyonso bagangaka wana, baepuisa nini na musique congolaise? Mais baivolo bagangaka wana, soki baka nzembo ya Gaou, oyebi nzembo ya Gaou ti? Bien sûr. Bato abeta nzembo ya The Best, Bacongolais, moto abeta nzembo ozopana, même Banigérien, tout, c'est le Congo. Très bien. Alors, monsieur Chaka Congo, c'est bien, merci na ndenge osali entrée na yo vraiment avec beaucoup de révélations, esali biso bien. Mais pro Wenge concert ezalaki ka concert, il y avait beaucoup de choses ou beaucoup des activités autour de cet événement, y compris la décoration par le ministère de la Culture et des Arts, ou par la chancellerie, si vous voulez bien. Par le gouvernement, par le gouvernement, par la République. Voilà. Mais tout ce qui oyaki awa avec tous les détails, olakisaki bato. Vraiment, ozalaki très précis. Mais suite tozwi les suites. Qu'est-ce qui s'est passé? Amoni Mabasa mpe abengi mpe atuna likambo wana, Misonoka BBC Ndoka mpe abenga likambo, atuni bo ndenge nini ekuta afutaki billet. Oui, ayaki billet. Tomonaki. Evan Chona mpe afutaki billet mpo aza décoration. Omoni, c'est quoi le problème? Décoration lelo, motu awera, JB, Adolphe, Blaise Bula, Alain, ils peuvent espérer que bako décorer bango, mais les autres, non. Parce qu'une grande partie basazo na photo, hein. Non, tokenda na bato Wenge wana, les autres, un jour bakoki koki kozala espoir badécorer bango te. Ezalaki occasion mpona bango. Occasion oyo vraiment na remercier d'abord le chef d'État, na remercier le Premier ministre, na remercier ministre ya Culture des Arts, vraiment oyo batenaki eyo wana esalama. Qu'est-ce qui s'est passé? Moni, concert na décoration eza deux choses différentes. Eza événement sur événement. Bien sûr. Se comprendre, événement sur événement. Parce que lelo omonaki, je crois, ntango roi de Belge ayaki, papa moko aconseil combattant oyo vraiment azo regretter, fana kota likambo yango, fana kota likambo wana oyo ape soki soit déjà ape 100 $. Ape 100 $. Nde nayoki ndenge nayoki kaka na bande bazo nayokaki kaka, papa alakisaki nini na bato? Médaille. Alakisaki arme te, alakisaki médaille. Loba na Wengele bazala fier epa bazali, bosala ntisani mpo na ngai. Bazwi bamédaille yango? Non, basala ntisani ke papa Chaka Kongo oyo osali na vie na biso, tala eloko toyeli yo, cadeau yango oyo, parce que ils seront décorés. C'est confirmé. C'est confirmé, ils seront décorés, bazala décorés vraiment, que même mama ezakiti des arts, topesama Catherine Katsuva kuna mbote bazala. Mais pourquoi cela na période oyo te? Non. Na chancellerie bazalaka na calendrier. Parce que oyo yaki le 30 juin prévu, c'était le 30 juin. Mais lokola elandi le 30 juin, parce que on ne peut faire nayebi yo, l'événement c'est l'événement. Totalaki non, babeta musique ndenge ezalaki wana, bakata na musique na badécorer bango, ezala bien. On a tout préparé ça pour vraiment que merci na les autorités, ils me croient que on asalaka, les gens comprendront ça après ma mort. Parce que moni lelo biso mo très nécessaire bombango, toute œuvre de Dieu, Satan kondimba yango jamais. Jamais, jamais. Aobundisa kaka. Yo nga omonaka soki banganga kopekisi kokendaka ndako ya Nzambe te, kuna kozwa eloko moko te, yaka mpa na ngai okozwa bomengo. Yango moniki tous les jours, tous les temps, baémission kaka kofinga kaka nini ayiba kaka mpo badétourner bato ya bonne foi neti bapapa na biso Fabrice Kitamvu abi ah, baza moyibi. Mais bokende kovérifier, ndeko na ngai Frank Semai, yo oza moto ya lelo te. Lelo bana sans danger namona famille moko te elingi na télévision. Seul moto alingi na télévision, c'est ya Demos. Mais amonaki foudre ndenge eyaki, même ses enfants, même sa femme n'était pas d'accord avec lui. Même la remercier même M. Abeda Sour, parce que oyebi likambo wana ebandaki te. C'est grâce à M. Abeda Sour que lelo soki nani ya Ndemo akenda Afrique du Sud, ma première dame azwa ye, c'est grâce à M. Abeda Sour. Bon, c'est pas même non, ça même ntango ya Ndemo akomaka mwana, mais Abeda Sour, il a tweeté abiki ce monsieur n'est pas reconnaissant. Mais Nzambe, tosenga na Nzambe alimbisa ye, parce que Satan ezalaki derrière lui mpo ameka nano konier biso. Même na nini, hôpital AG, le docteur en question ayebisiki papa Saka Congo lokola kote likambo oyo, merci ya nous va voyager. Vous comprenez? On a salaka, je sais que je suis combattu, mais en tout cas bana Wenge, en tout cas bozala fier oyo bosali. Parce que fungoli parenthèse yango rapidement, oyo likambo ya agression ya Ndimos na Afrique du Sud. En tout cas image mo circulaki boye, ezalaki vrai ou faux? En tout cas vraiment ya Ndimos akwa mosika na ngai, akwa mosika na. En tout cas vraiment bakosi ye, ezofandanga bien. Akanisa momi lelo fakisema yebi ngai ayebana mpo nani ta mwana aye oyo koni nani. Château. Nani? Château. Château ola cameraman atuni yo saka nini ebimisa yo. Mais ngai ebimisa selite abembo bolingo yanga na ye o ah, confiance nzembo wana oyo ebimisa ngai. Mais sisango, sisango. Non, eza nayebisa yo, ntuka Lida Bembo, napesaka ye respect moko impossible. C'est grâce à ce monsieur moto alongola ngai faser. Ozala faser? Naza faser ko. Oh. Bongo histoire mo, histoire po nini? Ngai naola na ville na oyebi hotel Regina wana, olala wana. Pokoma faser, owutaka nanu wapi? Kaka mpasi kaka mokili ti kifaser wana pa Lita Bembo aza koya ko. Non, baparent na yo. Baparent bazali yo nano, c'est très nécessaire kofungola ngo, très nécessaire. Lita Bembo aza koya na nani, na boîte ngo ezali pembeni ya Regina wana nde tokoma familier yango olandi na baconcert ti lelo na kobima. Vraiment, ce monsieur là. Eloko nesala kokóma na balabala, Chaka Kongo, oloko nozo kokorapana biso te. Non, na balabala ndenge nini? Kaka kolukaluka te, ndenge ndenge te. Eyaki ndenge nini? Baparent bazalaki en vie? Non, eyaki ndenge nini? Na zalaka na 1000 francs, non, comment, eloko moko boye, mbongo moko eza mwa ntango bazaire, je crois. Ngabi mbongo oyo so nafuti so ticket ekodiminuer, nakesomba. Nalali na zandu na se ya mesa wana, nakesomba deux livres. Balo deux livres wana eboti ekomi 4 livres, 6 livres. Livre yango osomi mpo tekaka? Vola tekaka. Oyo bayebi ngai nali vende de livre na hôtel Regina. Un maître Sampine bayebi yango bien, maître Sampine Fumambra, Fumambra. Alors à partir de là namona sikoyo Stukas dans tous les concerts oyo akendaka nde tokomaki me komema bapancarte, baconcert ti tokomesali ta Bembo nde koadopter ti nde kosala nzembo ya nde kointerpréter nzembo ya nani, ya compréhension. À partir de là papa oyo baye koya na bajaponais nde tozalaki oyo bagangaka wana balaka te. Tozalaka 4 orchestre bako tosalaka première série ya musique zairoise, Litonge Bouge. Toge Bouge, Station Japana, Swing Mangenda na Dynamique Acha Dikidjo. Nde ya parti tokokende ti Mobutu ekoloba makambo ya démocratie, tous les musiciens abanga na bango, nga moko nde kobima ye jama démocratie. Tout est parti de là. Alors vraiment que mosusu mosusu tokobetaka na musique vraiment que alors tosali mingi na musique combien na remesaka mingi ntango mosusu oyebaka te ngambo ya mingi na style ya rafia. Ntango soki wana soki olati rafia na musique congolais, me basponsor, ah, ye ataka barafia, nzoka ezalaki mpona tolakisa culture na biso, tomatisa culture. Mais lelo tout le monde akona rafia, même soki omonaka même Bercy ya Wera elongama, nazwaka likanisi, Wera azwaka ngai, nakolala mpa na ye jour mosusu na butu, abengi ngai mpo toluka tenue na kolata na Bercy. Yo bomonaka alata na affiche, alata tenue ya nkoi. Je crois que on a fait beaucoup de choses. Très bien. Oui. Alors, M. Chaka Congo, je pense que au confirmé biso, tous les noms oyo ezalaki sur la liste baza décoré. Balongoli moko abanga te, bango nyonso bazali retenu pour la décoration. Bazali vraiment, même à la prochaine fois nakoyelo liste, parce que oyebisanga avant naleka na chancellerie, nazwa liste. Liste définitive, hein. Parce que bakodécore mpe baartiste mosusu basali mpona ekeli sikoyo na cadre ya rumba. Elongo kaka Wenge efungwami. Efungwami non, bamoni que non, les artistes congolais méritent lo vraiment, mais bamisa Wenge bazali na nini na biso yango ebouge te, mais basali mpo ezala mpe. Comme bamisa Wenge, rapidement. Non, kaka liso ekenda kaka wana, kaka oyo natinda yango ekenda, c'est ça. Bo bana bakisami na kasi po efungwami, non, eza kaka Wenge. Non, babakisi les autres artistes seront décorés na oyo bakufa, oyo bo apporter, oyo baporte na rumba. Ekenda kaka na rumba. Merci beaucoup. Alors, na cadre ya avant tosisa makambo ya Wenge, tomonaki mokolo oyo, parce que tomoni Wenge ekoti na domaine na yo ya assistance, okenda tout le temps koassiste bandeko oyo baza na mpasi, baza na badifficulté. Alors Wenge epensaki na kozwa ndambo ya recette basalaki mpona baconcert na bango, basunga bafemme veuve ya baartiste et puis bafemme militaire. Alors mokolo bafemme veuve ya baartiste, namonaki ozalaki na showbuzz. Est ce que réaction ezalaki ndenge nini? D'abord Misa Madou aboye koloba ngo na miso ya bato, ozomprendre. Parmi bato azalaki bénéficiaire na makambo wana, ngabi na kati nazalaki, ozomprendre. Wana remercie ye na acte asalaki. Vraiment moni makambo boye ezala te, ezala te papa, fo tondimaka, tolobaki fanatisme, tolongolaki fanatisme oyo po kaka nini, nani Pirasoni Mpungu o nani Dididi Kembes. Non, tokendaka nano na réalité. Banda miziki ebanda, eloko esalamaki nano esalama te, ekosalamaka mpe lisusu te. Bamama wana, mbongo wana bazwi wana ekopermettre bango babanda activité. Eloko nasepeli na mesa ya Madu, c'est quoi? Na liste wana, parce qu'il y avait deux listes, liste ya baveuve na liste oyo ya ngai. Moni, c'est moi qui connais. Liste oyo ayoba nani bazalaki? Non, mama Tete ape yanga liste nyonso yango, mais bakomo ezangaki. Mais na liste na ngai, il y avait une femme, bientôt 4 ans, oyo ebo edenga quand même ndenge namoni papa na biso Fabrice Kitamvu, vraiment baede ngai. Il y a un artiste ya Wenge qui était mort, assassiné, moto na biso Sunda Base. Ouais, Sunda Base, ouais. Naleli ka wana jour okutana même na Mesa Madu, tunda ka wana esika na kondima Mesa Madu, c'est un homme de Dieu. Ye aza musulman, ala na discussion na kati ya salle, oh voilà, mwasi ya Sunda Base ayaka na réunion te. Ngabi, ah mama, lesi bamamanga, bamama moninga na bino, parce que lelo bana wana ti sikoyo bazalaka traumatisé, parce que baboma Sunda Base devant ses enfants, devant sa femme. Ti Mesa Madu abi, ah, il est de Wenge. Abi non, aya aza mwasi ntango aye azondima te po otanga komona te. Mais en tout cas, merci na tous les veuves, bacontinue. Moni on a ça sans danger, beaucoup déjà baza sensibiliser nango. D'abord compassion d'abord. Mais Dieu merci, ni n'était pas Mesa Amadou Diaby, ni n'était pas Wenge Muzika, lelo netoyisanga so mabe ya mwasi ya papa Lotumba. Au nom de Maison Mansa Musique, au nom de Missa Madou. Ye nde atindi ngai naya kotika mama na kati ya TVC médical. En tout cas, Miss Amadou Djabi, en tout cas, vraiment, merci. Acte osali vraiment, nde balobaka emonu vivant. Mama Jeanne, mbote mama. Mbote. Eh, mama Jeanne, tala kusu nzembo wana nani eh, Dikando. Yemba ngo sunana. Sheri okendeke malamu mboleo elaka okomelaka nga soki ozongi nayeba bolingo ata nde lokozonga nazali se kozela mokolo masuwa ekozonga bizwanio ata sango ya pamba jani yo. Awa towuti papa Madou Diaby azoyamba bino ba veuve mais ntango oyebisi mbala moko abiki papa Chaka Kongo meme na hôpital c'est Mengamis Amadou nazwa en charge esala ndenge nini? Papa Amadou nayebi nini nakokoloba na ye te. Eh, balobaka kaka te ke ndeko na aza kaka oyo obotami na ye te. Eh, papa Amadou ndenge atindi ngai na l'hôpital awa azwi charge na ngai, naza na esengo, esengo makasi. Malade evandi mwa mikolo, docteur asasalaki ngai ke nakota basala yango opération, mais esengaki mwa mbongo, makoki wana emonanaki noki te. Mais lelo papa Amadou atindi ngai nakota hôpital. Nzambe oyo asalaki mpo na ye, abetisi bawenge, azongisi bawenge mpo na nga mpe mama na ye, napesi merci mingi. Natuni mama Tete, abi aza na salle oyo ozalaki na salle liboso, nakebenda mais akota na mwa studio wana ezalaki te. Pema, parce que maladi mwa mama ozobela wana, eh, nga mpe nabela maladi wana, aza na insuffisance veineuse. Soki aza na insuffisance veineuse, ntango bakayu emataka pema ekimeli. Nga moto abikisanga se concert na yo Chai Mbuikana. Ezalaka très dangereux, même soki ntango tolalaka bayebisaka biso tomatisa makolo likolo, parce que nde mama nde mesa Madou, parce que là azofunda yo ke yo otiki wera finga ngai. Bayebisa yango te? Te, bayebisi yango te. Bayebisa yango te. Na elema na filme na nini, bato babengi ya kosakana te, wera fingi yo. Bato balingaka kointerprete makambo. Non, justement, moniki lelo, Dieu merci, ko eleki na nini na Afrique Info. Nakoyebisa bato wana na émission oyo, omoni, il y a des musiciens, il y a des artistes, il y a un nabi un qui me respecte, c'est Werrason. Un qui me considère, c'est Werrason. Ils dans toutes ces émissions, faut tanga komona ngai. Ah, moto oyo oza bakoki. Ils ont pas. Même toi la façon biso tolobelaka. Qu'est-ce qui s'est passé? Tango ba remettre enveloppe. Babengi mama Jeanne Mbole. Jeanne Mbole. Na besoin image hein, après oui. Otokenda na hôpital. Faut bato bamona qu'est-ce qui s'est passé. Babi moya kota eza te misa Madou abi te tikala kende mona mama wa moyeke ba image. Oyo alobi. Mais nakosenga na baartiste, parce que toujours babimisa ngai neti motu moko sérieux te. Mais si tu as des preuves oyo ya détournement, dénoncer ça. Mais bayibaka, esi bayibaka, namonaka ata namona preuve ezalaka te. Ata namona convocation moko te, même dene oyo makambo oyo ndenge ebimaki, makambo biso ya dossier du siècle, makambo de fau. Alors comprendre ngai lelo nafunga eloko moko boye, mais comprendre nga après longa nakoma témoin gênant, bakolinga te ngai nayeba likambo wana. Mpo denosaka. Mpo denosaka yango ka guerre na bango, biso bango yango wana kaka jour akota na mafia wana makele kosila, même na bakonzi ya Chaka Kongo bobenga ye te, parce que il y aura des détournements. Dieu merci, ndenge bakanisa se récupéra ngai ke lelo na remesaka neti mwana mobali oyo Anse de Zolo, mais soki yo temps aye na mwasi nde awa moi asalaki mpo na ngai sabatu wana tala nalati mwana stade, bato tala badongadongola ngai, ngai bise Anse nalataki somo, ngai bise se Anse de Zolo. Ozocomprendre? Pour le moment nandeyebisa yo ndeko na nga, bato ya comprendre qu'est-ce qui s'est passé au juste. Soki eloko oyebi te ndenge ngai na tuna, parce que bato balinga basala nini, bakotisa yango na barécupere na baguerre na bango. Non, ça ne sert à rien, ça ne sert à rien. Mapata, Sylvie Mapata, je crois dans l'émission oyo, même moi na exaucé ntango amoni ayambi, ayebi kaka papa na bango. Ngai nakendaka na ndako awera comme je veux, même nakotaka ti nani na cuisine, nakelia na nga, pas de problème. Nabangaka na nga te nde o poison to nini. Non, chez wala c'est ma maison. Maintenant ntango mesa Mado alobi kendaki tika na hôpital. Oketika mama Jeanne Mbole na hôpital. Hôpital lobi na libanda, boyebi te eloko ezoleka na kati. Tokomaki na situation moko seli, ngai nayebi. Danger nini mama azalaka nango? Parce que so bakayi wana oyo bazolanda biso, apesi docteur ya tete mpoto bazali, mama Violette basali ya TFC médical même, monaka bato ebele na butu soki alali na ntongo akufi, bayebaka yango te. Nzoki ezalaka bakayu emati etefi motema. Nayebaki déjà ke danger ekomaki wana. Il fallait soki to évacue mama mbangu mbangu, leta ndazonga so na nsima kuna na liboso, mama akoka suku te. Yango na nzela nsima, yango ntango wana nazokoya bino, oyebaki te, nazoklaxonne, boyebi eloko nini ezosalama na kati te. Wera comprendre nini ntango ayebi ah, nzoki ezalaki boye, je comprendre. Non, je crois que si bazwa yango neti te. Ezalaki mpe injure te, mesala kosala bablague. Wera même, oui, même na ndako, ntango osaka balive na mwasi na ye, Wera afingaka ngai, azokopa ya blague. Commission récupération tiaka comme aza mokolo Wera. Non, ça n'a rien à voir. Wera, c'est un artiste très comique, alingaka kosekisa esika azali, faut bosekaka na bino. Et avec Chaka Congo, c'est presque des amis, bamesana kosala ndenge wana. Et bato baotala yango mpe boye, bazoseka. Bino nde bajournaliste bozwi yango, bokomisa yango baguerre inutile, bofinga, boprofite, bomanke Wera respect, ça ne sert à rien. Et puis boéchoué. Chaka Congo ye toani na plateau. Alors les gens na ba TikTok et par-ci par-là, c'est plus ah, le roi de la forêt toujours azoseka na ye. Donc c'est asekisaka biso, c'est un artiste qui aime. Wera kosekisaka makasi, azalaka na souci nanga makasi. Même so asala projet na ngai, namona moso Wera après baconseil ebele. Je crois que s'il y a des gens oyo balingi bakotisa makambo ya guerre, non, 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 neti ngai je suis Nayebiki bajournaliste babengi yo ya neti orépliquer. Non, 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 jamais. Tala ngai na mbongo, nayebi so likambo boye, chez moi l'argent, c'est rien. Oyebi Kaile Inga? Na mbongo. Oyebi Kaile Inga? Nani? Kaile Inga, oyebi ye? Kaile Inga, oui, nayebi ya Brazzaville. Nakeye na Braza, asomelanga mutuka, aremettre nga 15 000 $. Mais papa nani, Isaac Mayi, hein, témoin nga. Papa Kaile Inga, j'ai un problème, papa Wendo, papa akunda ye, aza na pe tombale te. Ah bon, tosali mwa ça état de besoin, mbongo ekokaki pepe na mbongo ya 15 000 $ wana. Ah bon, choisi na mausolée ya Wendo na mutuka. Ebike nalobi papa Kaile Inge, respecte papa Wendo. Bato akamwa na kati ya salle. Ah, lopala nga mbongo so nazwi, soki nazwi na nga te. Lelo nakomi na fierté moko, nayebisa yo, ta mosusu oyebaka te, ngai na sonso elo ya kolia te, na sonso sapato te, elamba te, baweyela ngai vraiment. Nango yo osala kobombisaka epai ya Nzambe, Nzambe azongisela. Je crois que kimia. Alors lelo mama Jeanne Mbole eta na ye sikoyo? Mama Jeanne Mbole, en tout cas na pusa image récent, vraiment que Dieu merci. Vraiment, docteur Tatete, Maman Violette, hôpital TVC médical, en tout cas. En charge. Non, c'est M. Amadou. Bon, oui. Ah, on rappelle eloko moko boye. Kaka nde bakombataka ngai. Ntango nauti na outi Mama Jeanne Mbole, nazongi na maison Mansa kopesa facture. Eh! Eleki ebele. Semai. Mira kemi na Beauvais, na regretté. Mama nanga bon luzeidi, mama Clotilde na Reine, plafond de Reine. Esika na komona ke bato baka na haine na ngai. Ah, mais Amadou, c'est un menteur, il a menti, facture boye. Nini comme la discussion. Ah, moto azobimisa mbongo, mais Amadou. Souci mini nini? Ti na biso non. Bino moko bokende kuna. Bakei na TVC médical. Première parole. Oh, wana ya Ngirengiri ozalaka. Eh, première parole. Ça koma kota ngomla biso te, il n'est pas sérieux, c'est monsieur là. Ayi biso facture moko impossible. Alingi mbongo to tata wana. Wana bato babimisaka eloko te wana. Le docteur Pembele, médecin directeur de la TV Sabi, ola soso facture wana. Atali facture. Mais c'est ça, c'est notre facture. Akosi eloko moko te. Ndeko na ngai te, ocomprendre congolais mpo na mbongo yango moni tolati bilamba oyo. FARDC. Tolati bilamba oyo, tobundela mboka, tozo perdre dignité na biso mpo na mboka yango. Barwandais, c'est vrai que Congo eza faible devant l'argent. Tolonga, tozonza patriotisme nanu lokola bakasavubu oyo batika na Congo ta immeuble moko te, ko Balumumba batika immeuble moko te, bayaki mboka. Lelo congolais akomi faible devant l'argent, vraiment. Lelo ye moko oyebi, nabengaka yo nga France Temai, nazanga essence, ah, VDK zo essence nani soki fa. J'ai des gens, déjà bato moko oyo même nani autaki awa te, visa nani aluki yo makasi, autorité morale, visa nani aluki yo, azongi, azozonga, azoya déjà, azonga. Vraiment que merci, bato bacomprendre lo, bato bakoprofitaka na mwa babenga mwa babenga les aléas de direct. Na direct ezalaka nango ntango mosusu. Les aléas. Les aléas de direct, ntango mosusu mpe fungola ekokwea. Esali makelele. Esali makelele, yo okeloba ah, kuna makelele, nzoka soki monte de toute façon. Heureusement yo moko. Na remercier que heureusement apesa bango. Pour votre information, toza na studio. OK, tozokoma wana, Chaka Congo. Le temps pour nous de prendre la deuxième partie de cette émission. Il y a un grand monsieur alingaka yo mingi, kombo de Jimmy Chimanga. Ah, Jimmy Chimanga. Porte de la Chapelle. Jimmy Chimanga, merci. Bien, merci beaucoup. Jimmy Chimanga, pourquoi pas penser aussi à Jules Dikando, motema ya mapo finini mère na biso. Jojo Ngonda Imene, la terre avantageuse, boss complet, merci pour tout, grand frère, et sans oublier Diezola, London City, à Maman Dalida Zola. Nous pensons comme ça, à Monsieur le Président, Père au Sol, dans Maman Gisèle Matota. Grand merci également à celui qu'on appelle bien sûr Alain Dynamo, l'homme au suppose agréable, Bogart na poche. Il y a Maman Janice Sambakondi, les boss Djonga Okula. Merci et clin d'œil spécial à toi, les boss Djonga Okula. Sans oublier bien sûr Gilo Okula Omande, merci à toi. Et puis Jessica Njoli Amba, nous pensons aussi à tous les amis qui nous regardent à travers le monde. Merci pour la première dame de Lausanne qui séjourne à Kinshasa depuis quelques jours. Merci pour la première dame de Lausanne et papa Nabiso Gobelisha, la parent Ridge, on dit Louawa, un enfant pas comme les autres. Et tous les amis de Dijon, Ali Bola, Mokonza Dijon, Guilain Mvoutou, merci également à toi, sans oublier donc Papi Moucheni. Papi Moucheni, merci beaucoup, on est ensemble. Willy Moucheni te. Ya Willy Moucheni aza chef coutumier à Dijon. Ah, ok. Leki na ye Papi Moucheni, leki ya boss, aza boss. Willy Moucheni, en tout cas, na remercié mingi. Moto moko bien, Willy Moucheni. Non, c'est un monsieur qui a beaucoup de compassion envers les autres. Na epesi ce message, nous avons un cas, il y a Takinga. Takinga vraiment, oh, bayebi Takinga. Est-ce que tokende kuna hôpital kuna te? Takinga, tokende totala ye, tofilme. Takinga azolela, malade eyaki nango. Donc nde bato balobaki nga naza Takinga, nazongaka nsima te, slogan etikala, kombo etikala, aza souffrant. Non, souffrant te, bato opéré. Baopéré. Mais sikoyo esika okende eza te. Artiste Takinga. Il a pleuré. Tokende kuna nga na yo. C'est mieux. Vraiment ndenge nayebisa Mama Lusa Adélaïde. Alors. Mama Lusa Adélaïde, en tout cas, merci pas ozali. Aisha Koko atinda mbote, tala yo nazoyawa abipesa moto nanga mbote. Maurice Kalakala, Maurice Kalakala, en tout cas le boss Kema Fumbe, Maurice Kalakala Kema Fumbe, le boss, merci. Merci beaucoup également à Jérôme Nzambe à Dijon, Page Okonde, papa Dijon, Pati Lukusa à Pédachour de Dijon, et puis Pablo, papa chéri. Bango, Emmanuel, Angenda, et puis Redi, Angenda. On a besoin de ngai, c'est-à-dire Non, parce que ouais, na Dijon. Ouais, na JB ki bato na bango mabeza na kite. Eza culture na biso. Donc ouais, na JB basali culture ya Congo. Mabanga. Donc so eza te bandeko na biso te. Neti na Dijon on a base pena c'est vandi, donc esalaka biso bien. Et puis Papi Ngoloba, nous pensons également à toi, bandeko tout. Alors lelo, après bien sûr décoration, ozobanga te ke bandeko mosusu babandi polémique sur Marie-Paul, kombo Marie-Paul et consort, na liste wana ezalaki te. Oui, vraiment que eza polémique te. Moni Marie-Paul ana façon na ye ya kovivre, ana façon nayebisa yo, tozonga Marie-Paul wana. Nga motu nazalaka dessiné kozwa Marie-Paul akota PPRD. So ocomprendre bien? Très bien. C'est moi. Akota wapi? Na bino nozwa ye. Nga motu nazalaki, so comprendre, bautilisaki nga nazwa Marie-Paul ayembela Kabila. Mais Marie-Paul a refusé. Aboya mbongo. Alobi ke natuna bakoko na butu Chaka. Nabengi ya Chaka Congo na boyi. Moi Marie-Paul ba bato moko sont des leaders. So oui, so non. Nga na kuta na Marie-Paul. Marie-Paul a refusé kozala. Vivanga wana ezo na bato a refusé. Kokota PPRD, koyembela PPRD. Même na makambo ya Wenge oyo, il a refusé, aboyaki na ye, parce que ozomoni ke oyo alobaka so abengi o te, ekondima mpe mpenza te. Omari mpona awelisi te. Même makambo ya décoration oyo, soki bakonzi oyo bamoni Marie Paul ya nécessaire, badécore ye. Mais tolongola polémique na makambo wana, polémique eza nango te. Décoration esili te. Bamokolo eza ebele. Eza ebele, parce que eza ebele. On va d'accord, décorer deux autres artistes. Vraiment, na kolancer message na Marie Paul. Marie Paul, landanga bien émission azoyebisa yo eza na télévision. Sala effort okutana baninga na balingaka trop. Moi, j'étais là. Même ngai nayebisa misa Madu Diabi ka Marie Paul, abi Marie Paul, tocomprendre ye te po Marie Paul efala azala na nini na projet oyo. C'est ça. Mais Marie Paul, sala moins effort moke ndenge ngai na changea kozala neti kaka idée kaka soki olobi non, non. Trop radical. Radical wana, ntango mosusu yango ezebonga. Marie Paul, ozomprendre babaninga bafandaki esika moko. Il y a des problèmes partout. 25 ans après, bato bayambani. Randekita, ebi Randekita nani? Ebi Randekita. Rendez-vous na Kitata Blaise Bula. Ah, na Wera basoda. Non, lelo kitoko. Ambiance normale. Ameka nanu koefface mémoire na ye, aefface mémoire na ye, atia mémoire ya sika. Asala mise à jour. Mise, ah voilà, mise à jour wana, yango ekomi problème. Yo lokosala baso ya monde wana, mise à jour wana. Marie Paul, meka nanu ba baninga na yo. Moi, je vais encore parce que sans danger ezalaka te. Moto abeli, moto akufi. Conseil mpe. Ça aussi, c'est un danger. Face à peu effort que il y a là, il n'y a pas de nini bebe yango nini d'amour. Il faut même amour yango na kati ndenge Sandra Bumba. Sandra Bumba na biso, mbote mpe ozali ale Bumba. Aniston, il faut nasaka mpe effort. Soki il y a des problèmes, nakendaka mpe sika baproblème ezali, parce que c'est très choquant que Marie Paul azala na concert wana, parce que normalement Marie Paul, même soki yaki problème, il fallait quand même, balobaka na français, il fallait mettre le vin. Un peu d'eau dans son vin. Un peu de l'eau, hein. Nga mela masanga pe te, nga kaka nini, kaka mai ya lobo. Alors comprendre. Masanga te, tika. Te, nga mela masanga te, Dieu merci. Koto wana Nzambe alongola, je ne fume pas, je ne bois pas d'alcool. En tout cas, c'est bien. Alors je comprendre Marie Paul amoto na ngai alingi nga, alingaka ye mingi. Alors je crois que mais Samadou baprojet esili te, ala projet ebele. On peut même récupérer Marie Paul na baprojet mosusu, mais asala effort ndenge babi mise à jour mémoire wana ya kala, parce que ntango même soki oza na mwasi, so ozonga na mwasi na yo, libala ebe ekufaka ndenge Wenga bonga mabala bato o Wenge epanzani. Mais soki ntango bozongani, efface baimage wana ke mwasi yango azalaki makango ya Tiaka Kongo, azalaki makango ya nani, ya Sandra Bumba, azalaki makango ya Ale Bumba, ya Mishonoka. En tout cas, ameka nanu kolave nanu mémoire na ye, abosana wana nanu, akende départ ya sika, parce que moni lelo Wenge bakende départ ya sika. Je crois bato bazo rêver. Wenge bake départ ya sika, ils vont faire beaucoup des espoirs ndenge na âge oyo bakomi. Bakoko wapi? Wendo nini aza succès na âge nini? Loba côté ya physique, ndenge biso ndenge nakobala bashite, ntango mosusu nakoka soki balaka bashite te nde nosala. Mais vraiment ke ndenge na studio, soki oyemba boye, nakoyemba nanga très bien, nakobina nanga, mais bacapacité wana, lo bato bamete mabe. Oh voilà, basila koma koko. Mais non, mais moto akolaka te. Ata Michael Jackson, soki azalaki en vie, otie Michael ya pire pire, Michael Jackson ya pile te. Je crois tolongola nanu. Pile. Pile ko. Ezalaka pile. Pile kaka sala lingala te, pile pile. Allez, merci. Le président de l'artiste en danger, M. Chaka Congo. Te kombo na solo ezalaka? Langu. Langu. Masima. Masima. Prénom. Kombo alinga yango te, alinga yango te. Ngai naza. Kombo na Facebook? Ah. Langu Masima nani? Nalinga kombo yango te, ngai naza africaniste. Baparent asa erreur, non. Langu Masima. Wabi Mobutu, on lui doit beaucoup de respect, hein. Ah oui. Jamais okende na Chine, mona kombo ya Edmond mpo osenga kombo wana. Edmond Langu Masima. Alors bokoko oyo nde apesi leki na roga roga, napenga tatanga lita bemo bokoko. Culture na biso tozalaka fier. Mobutu azalaki l'authenticité, recours faut tozongela. Pa Faci, zongisa eloko wana vraiment. Tobwaka bakombo wana. Tozongela babawana oyo olata yango sote moto na bilamba. Non, abako, ça n'a rien à voir avec le nom. Ça, mais tozonga même nazalaki napesi mbote na ministre bisa EPST, oyebi yango, Tony Mwaba. Ah, moto très gentil. Tokomaki lettre moko, projet moko, bana biso bayeba culture na biso. Okokende na moins félicitation na Baluba, les enfants luba. Ata bakei aux États-Unis, ata wapi. Parle luba. Bana baloba chiluba. Allez, merci. Si, d'accord. Yango dona projet wana toka. Merci Tony Mwaba, aide biso culture ya biso ya bokoko ezonga na kati ya na baekole, mwana ayeba mbote na langue vernaculaire na ye, mwana ayeba bakokolo ya kala, bakipa mvita. Mais surtout mwana bakomi nde bayebi, mais bokoko na biso, basale bayebi, mais tunde Kasavubu bayebi te. Alors je crois, papa Tony Mwaba, nayebi ke projet en tout cas aider biso otianga en pratique, ça sera mieux. Merci, monsieur Langu Masima dit Chaka Congo, pour la participation à l'émission. Tosisi? Non, toza na studio, olobi yango te. Mais otolo bango, ah, studio bozoyemba nzembo. Oui, studio. Je crois que ntango bato baba nzembo akanisa ke les gens vont comprendre pourquoi nzembo wana tobenga reconnaissance envers prophète Konde. Akabaka mingi ti. Non, akaba te. L'honneur ne s'achète pas, parce que biso nde Frank Stemai wana, bato bakumisaka yo. Bien sûr. Bato balingaka yo te, mais ntango babi: «Ah, monsieur Frank Stemai, je vous donne ce cadeau.» Ezali cadeau tozopesa na baartiste ya mokili. Nde tozwaki mpe ya biso oyo na bandeko ya Les Amis de la Culture. Ah, ok, ah bon. Ah, voilà, merci en tout cas. Mona makanisa boye, Culture Award. Merci vraiment ke makanisa boye, c'est mieux. Lo biso tozokende otikela prophète Konde cadeau ya baartiste ya mokili bazoyembela Nzambe. Esalama te, même malgré tout, mais en tout cas. Nayoki voix Emelia. Emelia, Eboalotin, Kabose, nani, comment ça s'appelle encore, mingi bazoesobe ekoyalaka. Bazokumisa Nzambe. Nzambe. Na kombo ya église. Liloba. Soki lelo, oui, soki lelo tokumisi liloba, pourquoi a osa, il a osé kuna miracle ezalaka te. Lelo ekóma na baeglise. Miracle. Kaka prédication miracle, boya dimanche oyo bato bakotelama. Mais pauvre nani oyo, nani, pétage komi nani? Denis Lesi. Arevese bango te na nde émission moko boye, nzoka ata mosusu batie mutu plâtre. Papa Denis Lesi wana makambo, wana makambo ali batie mutu ngo plâtre. Ntango bakende na église, ale ye yango longola plâtre wana, atelemi. Non, obanga Nzambe, obanga Nzambe. Je crois tous les hommes de Dieu bozala ensemble. Non, awa tozongi na studio. Alors donc asepeli mingi, Congolais patriotisme alati yango. On doit, les ennemis du peuple congolais doivent quitter le Congo. Vraiment, faut tobanda nano na Kinshasa, bato bayebi ke oyo azalaka fiti na biso, toévacue bango, parce que à l'est du pays, yaya, ndeko na ngai, makila bana Congo ezotanga mingi. On en a assez, on en a assez. Likambo wana ke likolo ya bomengo na biso moko ekomi ezo ngambo. Vraiment ke encore na lancé appel na papa na biso Laurent Sokoko, aza na biso à partir ya émission oyo, tosoutenir makanisi aza nango ke baconcert neti nayokaki nde ayebisaki ngaki Kofisi asinyaki contrat ya Arena andebeta kuna. Bandeko so bacombattant, barésistant, je crois que le moment est venu, le moment est venu. Totika nano tala Congo ezongi nsima trop. Bozongi boya na makanisi ya kitoko. Ce n'est pas les musiciens bato baluki malheur ya Congo. C'est là eloko wana nazala révolté yango wana. C'est pas les artistes congolais bato balingi malheur ya Congo. Emoni ndenge me mikolo basalisi ba FARDC bayembaka, babundaka, mais artiste kaka na monoko na ye, na nzembo na ye akobunda na bandeli. Ce n'est pas les artistes musiciens qui sont à la base du malheur de Congo. Alors botika baartiste, ezali ndenge obetaka mwa libanga na yo, yo ndenge obetaka libanga na yo, c'est ça. Tolingi ke batika baartiste, tozala autour d'une table. Na remercier le sénateur Denis Kambayi. Chimbo. Ah, Denis Kambayi avec À nous le Congo. Vraiment ya bunda likambo wana na Sénat, tozala autour d'une table. À nous le Congo, c'est eza ya Wera. Non. Sali kermesse ezali kuna ya plateforme mpona kobundaka makambo ya mboka. Ya mboka, c'est ça. En tout cas, merci beaucoup, Femme. En tout cas, que le Congolais, c'est le moment. Soutenons nos militaires, nos soldats, armées, nos policiers, services de sécurité, tous ensemble, tout bouter dehors mopaya, parce que Congo yo ekotikalaka un indivisible. Indivisible. Vraiment, merci beaucoup. Merci. Oyo balandi nga partout à travers le monde, soki nabungaki mwa monoko, balimbisa monoko. Po ntango tokufaka, moto epolaka liboso yaka monoko. Bolimbisa nga. Ntango mosusu, je demande vos soutiens pour soutenir Kinshasa sans danger. En tout cas, nani esalama te awa, nazolongwa awa, nake kotala mama Jeanne Bole. Mais ça va, hein? Il faut ezali bakopere, ezali problème. Docteur Tatete azokoya, parce que c'est le seul docteur en Afrique oyo asalaka opération maladi wana. So moto moni ntango mosusu omoni misisa evimbi, benga me bakobenga yo na aide na memie kuna, parce que mingi bazali expérience. Oui. Edenga na pene pa baaider biso, moni opéra ngai oyo bamonaka liboso, baopéra ngai vraiment eleka malamu. En tout cas, merci vraiment. TVC médical eza publicité. Reconnaissance eza mpona kosunga bandeko. Oyo baza malade, so moni zela nayebi babandela, soki zela zonga azonga moke, pardon, ya te nécessaire. Soki omoni na nzoto na yo misisa ebimi awa, evimbi, abenga yango insuffisance veineuse. Alors bakayu wana ekosala bakayu yango emataka ti na motema. Soki na motema ebikisaka te, yango bato ebele so balali o abeli te, akufi. Alors vraiment, bato oyo baza na so moremarquer yango, babengela numéro ya femme systémal to na mpe numéro na ngai ya contact. Vraiment, la santé n'a pas de prix. D'accord. C'est bon, numéro de contact. 00243 81 657 0958, hein? Kokozola Fuma Poutou Sembleu, 081 657 0958. Mais numéro ezalaka permanent na WhatsApp, ezali 00243 9 92 30 43 40, 00243 9 92 30 43 40. En tout cas, bobenga. En tout cas, mama Esprit Mosito, en tout cas merci. Koko Mboma, mwasi ya Jean-Paul Bikunda. Ani yako tro Koko Mboma. Basman Jean-Paul Bikunda. Jean-Paul Bikunda, merci Koko Mboma. Mwasi na biso aki de moi. En tout cas, c'est moi qui Jean-Louis Bikunda nde bassiste. Bassiste, oui. Et moi, c'est de Koko Mboma. Jean-Louis Bikunda. Ah oui, Jean-Louis Bikunda. Jean-Louis Bikunda, pardon. Voilà, yo bosana. Ah, limbisanga ke. Sandra Bumba kaka likolo kotala koma Sandra Bumba. Si moi na ngambo te Annabelle. Anna, pour le moment akendaki exposition na France, na biso mboto bazali. Vraiment que sois sage, courage. Vraiment que Nzambe abatela Congo, atia Congo na ndenge basala Nzambe bakele badelema bazalaki na stade de Martyrs. Tozokisa Congo maboka Nzambe. Bino bato ozwa Congo, botika na balosikise, botika na banganga, bolinga bakeyetangaka. En tout cas, cette fois-ci, en tout cas, Congo liboke moko, avec Dieu nous vaincrons. Amen. Allez, c'est la fin de cette émission Culture Info avec messieurs Chaka Congo. Chaka de Chaka. Chaka Congo. Langu. Massima. Massima. Langu Massima. Ndenge. Merci. Voilà, merci. C'est la fin. C'est la Allez, fin. Merci également à l'équipe technique. Chaton Kolo, l'artiste, était là pour vous servir. Merci à vous et à très vite. Le sénateur Paulo Kidilu, JC de Molokai, Mika Montero, Léopard de la SAP, RDC. France, champion du monde. C'était l'équipe de France hier à Topanzara tout. Marcelisio, Yaka. Kavali Patrick Mambuku. Mpe toza mpe na Roger Molumba, mais ye aza na mwa kote aosala mwa masolo bahili. Kozela na style oyo bino bolingaka ya Molokai 100% lokole. Lexa. Ah, Yote. Pawemba na bapeti na ye nde alakaka na bamasta na ye, oleka wapi yo, oleka wapi, oleka wapi, soki te oleka wapi, mwa alobi. C'est bien moi, Barigori Feu Malek, élève du maître As de la chorale. Si alobi équipe ekufaka te. Équipe ekufaka te. Ye moko style muku As de la chorale, élève du maître. Si alobi tout quoi. Masolo ekangami quoi. Ocha ba prêtre à Paris quoi. Ici c'est Paris. On ne parie jamais dans Paris dit. Ah, Kunga c'est vidé. Toujours. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Yo. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Ah. Yo. Allez, vous allez, vous allez, vous allez, vous allez. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura.